Merci Banamboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. On a la RDC. Tous a déterminé à Kokanda fraude à tous les niveaux. On a la. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance, c'est ça qu'il sous-soute. Moi, je suis là toujours, je suis là pour vous servir. Je suis là pour servir. Il y a une lutte contre la pauvreté et pour la une de nos premières priorités. Et zo laksa ke kabila lingi te belekse salama. Omeya kabila, kabila, omeya, omeya. Si il n'y a pas élection, kabila va partir. C'est déjà omeya kabila. Soki le 23, élection zalite le 24, tu sengi indépendance à biso. Kaka na masolo ndenge zalaka toujours. Et zo sala passe. Tolo ba tolo ba te. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité. Et surtout dire la vérité. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Balandia, www.congolocolenews.net. Merci Balandia Nabiso. Banamboka, toko yebi sabino ke ebandakate ebandi. Ebandakate ebandi. Ndenge boko kiko constate, nandenge ya mwana msala nabino toujours, tozali awa nakati ya yolo. Tozana direction oyobako benga croisement 6e rue na Tumbumani. Voilà banamboka bino moko boko kiko constater le kola simananga wana misala eko salema. Boko tuna ezali nini? Ndenge balobaka toujours na mnoko ya mboka ke bilanga babandela ka yango na nzela te. E bandaka na zamba te. Jamais woko kiko zo anzete ya lidame woke nde kolona na zamba. Alors mwana mboka Gidili Bisengo oyazali candidate numéro 463 na kati ya circonscription ya Funa abandela kinanu na yolo natal ndenge to benga hein tozana kati ya yolo natal nde boko mona misala yeko sale ma place wana ezali nini boko kiko constater ke nzela oyo ekufa mikolo ebele lokola lekaka na yeko lekakaka na lolenge na ye ya kosala makambo amoni ke soki azui polo azui mbongo akabeli bana mboka ekoyeba na kosunga bango na eloko te. Tina wapi boko mona ke abimisi mwa muke na ye abwaki yango na kati ya mabele abitolo nango na nzela oyo oyo ke baye oyo toponaki liboso bakokaki kosale loko te. Alors na ndenge ya mwana msala na bino toujours toko lobisa moko na moko na kati ya batu nyonso bazali kati na oyo esika ndenge boko mona wana tozo pusana tozo mwana mboka moko mwana mboka mbote mbote papa toko kiko yeba kombo. Ngai kombo nanga maître Freddy Kalinga. Merci mwana mboka. Tokuti bino awa accompagné na mwana mboka Gidjule Bisengo oyazali candidat numéro 463 Fongola ya Funa ndenge boko benga ye. Yebisa biso nani likambo nini ekoleka. Bon, tozali awa na Esengo makasi pambate. Ndeko Gidjule Bisengo Ntsaku. Candidate na députation nationale numéro 463 afandi na balabala oyoyo
Alors parmi ba action na yazo sala habité na 2011 to garas logamoko sisabidimbu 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 to lokito yeba sisabidimbu elakisini ba yusi sotia sisabidimbu ezali moto a otika ba trace nde mama lobité soki ambutea jeza na bongolo awa mituke koma o devier boy pourquoi pas nde ba mituke devier ka boy ba bénéficier pe na eloko donc ezaka pona tumbumanité po mingi mingi babiso e deviara boye ezali babiso uta bakingasani ya suka ba Pascal biloko bele bele. Alors otokolo bate que c'est seulement ceux-là qui habitent Tumbumani qui seront le premier bénéficiaire ou bien le seul bénéficiaire oyo a vrai dire ils ont contribué na Kinshasa mobimba pamba te muto ko uta kingasani ya suka e fois que ndeko sambela neti pa bakimbangise awa soka mbuteya jeza alekani boye a bénéficier pene loko wana apparemment ndenge to komona nzela oyo na ndenge na eta ezali c'est que kufaki déjà ezalaki vraiment de donc ezalaki vraiment na musala lisusu te on dirait kufaki déjà sentiment nini esali na temps oyo ke baninga mususu bako kabola ba polo nini par rapport ya idée wana ozomona ke ya lobby allo na mbongo na nini bino boza intéressé na makambo ya mbongo te mbongo. En fait, mbongo po na ngai e ali moto. E ali moto. Alors, ba polo pe ezali. Mais on s'est dit quoi? Admettons tu as 10 000 personnes. O kaboli 5 000 polo. Les 5 000 autres là ba zuite. E zalande nini. Mais te to sala biloko boye, po ne kota uti kingasani. Na o bandi la ka exemple na ngai ne kota uti kingasani alekani wana. Mais polo yo moko moto la tango nga moko moto na ola tango après si le linga ka bon. Mwana mboka liloba nini ozoye bisaba na funa mobimba à propos ya candidature ya mwana mboka Guji Libisengo. En fait naza d'abord na pasi mingi pourquoi pamba te na funa tozali na 11 sièges. O loba nga maître mais comment ko loba 11 sièges alors que c'est né à prévoir que zala 12 pour moko wana déjà. Bana funa ba déjà na candidat na bango. Nde ba ndeko nyoso batika liwana. Bande konyo so batika na funa bango ba bundana na 11 sièges etikali. Ozomona parce que funa za na 11 sièges. 12e sezwa makala kala ya kala. Wani ali maloba ya bana funa. Merci bana mboka, merci bala ndina bi. Tozo solo la mwa mke na mwana mboka Guji Libisengo mwana mboka mbote mbote papa Costa tokuti yo awa vraiment en plein musala ou bien ndenge toko constater biso nyonso tokuti awa misala ezo sale mayebisa biso nani député akomi kotonga lisusu nzela to likambuni député tonga nzela te député musaneza ko voter ba loi ko contrôler action à gouvernement et puis ko représenter circonscription na ye. Oh, tout ça les a bonne foi parce que tout monina venu oyo batu batongi banda ku ebele batu bazana mituka ebele menzela roleka ezate yango tolobi na mwa makoki tozana ngo olena pesa polo olena pesa loso na sukali na sa yelo moko otika la elembo soyi mutunyo sa zotambola za latana ide ah mama moko postula po nazana o député te ngana député te naza candidate nde na députation. Ceux qui n'ont commis député, on n'a qu'à défendre la loi, le projet, le mambo, belé, la circonscription, on n'a qu'à contrôler l'action du gouvernement. Mais pour l'instant, ils ont le quoi, na sungi, nga moko, pour naza amutuka, na sungi bandeko, nga pe obaza amituka, na sungi batutu, pour balé karandela malam, pour mituka na pse amortité, bah ok, na mituka na pse contrôle technique. Hein? Mais tala nzela ndengeza nzela ezo amortir mutuka mais pendant ce temps to futa contrôle technique ami tukana biso alors prenons-nous en charge n'est-ce pas ezan ngoma bété
Eza mabete ba na mboka boko constater le lenge misale ko sale mabomona ki kenzela o yezala ki deja impraticable na moyi ya lelo moi espoir ezali kenzela oyo ekoki kozonga vraiment na eta initial na yango mwana mboka yebisa biso nani na génération oyo batu basala deja ba baby sa ba kotisa idéologie ya kokabola mbongo kokopanza donc ba mbongo ndenge to koloba kokabola ba polo kokabola mungu kokabola ba maputa mais yo oyena idéologie ya sikake olobi ozo banda kotonga kaka banzela bisika bango ba eshuwa kiwana oza vraiment sûr que Bokoyoka na penza na bilenge lokola bazingi yo boyeke bazuye lokote ba bilenge yo toza même moral déjà parce que na pesi bango lote mais na sombi ka ba biloko ekoki bon sanzela mais bazo travailler na na bango na sima bazo tambo nanga na pesi bango lokote mais ba to bazana ba mbongo mingi ba osa nini ba osa lote na moni mutu mote oyo aoza a partager idée na ngate parce que idée na ngezo sunga même yemo ko po le kawana ale kala ba condition bien même ngamo toke na ba grande artère te toke na kimwenza te toke na mat na bongolote toke victoire te mais tozui ba venir na biso kati oh po biso moto vivre bien mais qui fait partie bien entendu na kati ya funa Bote papa. Comment on a mettre Yves? Bon, là on a eu le barak, va payer sa mère en abyssaux chance de soutenir à Kéliboso pour lobby, yépé à Kansabiso, Namsa, Namsa, Mbonde, Tosabwe. Alors qu'il y a abyssaux, puis moi, va payer son robe en l'eau qui est dans ça, la poésie a payé bien. Merci, moi, Namboko, le bicom bon ami. Maître Yves. En tout cas, de ce pays, ma casse est en ayolo, y'a beau exalaté. Et si, quand jamais qu'on zala. To sepe na mama ya biso makasi to sepe li bomba to toza bwana esengwa makasi donc bilenge personne ayi so bango kaka to voter mama ya biso to soutenir makasi mbote papa nzelo e beba nzelo pe nezayi kitoko te Vous avez perdu ma belle Oumela. Grâce à maman, Nengaye, a eu l'idée de faire un bon sens. Là, on a eu un bon sens. En tout cas, perdu maman Oumela. Nous sommes tous votés, toi, dans Simana. Oumela, perdu maman. Merci maman de voyer Bagombo. Comment on a maman Nicole? Merci maman. Merci beaucoup.
Voilà banambo kato ko zwape elenge loko la biso na kati ya funa aye bana ko pesa biso pe likanisi na ye mwana mboka mbote mbote ma papa journaliste to koki ko yeba kombo nga kombo na nga kedika kiche Jean-Marie. Voilà mwana mboka yebisa biso nanu tomoni awa mwana mboka gitili bisengo aye ko sali sa musala nzela oyo esali mikoloboni oyo bazobongisa yango te. En tout cas monsieur le journaliste oyo mama gidi la sali yango tozo benga ye fungola ya funa po nzela oyo depuis belge atika yango ebeba tomona mutu moko te aya pensant na nzela oyo soit atche la biso ata une pierre ou un pierre awa tomona te mais loko mama sali vraiment to yebite ezate kaka opesa mutu polo lipa 200 francs en tout cas yolo to baye biloko wana toza na posa ya batu ya sika mama gudu la za mu pepe ya sika prévané talanzela o lelo donc to komo benga ngonzela moko ressuscité donc ekufa ki mama eko sekwisa yango. Est-ce que nini ozo yebisa siko bana yolo bana funa mobimba à propos ya candidature ya mwana mboka gidili bisengo? En tout cas na za ko senga na funa mobimba particulièrement na biso na kalamu déjà mama gidil aza déjà candidat au biso to poni po ba action na ye eza ko monana aza mama moko ayete po na ba intérêt na ye mais ayé po na intérêt ya funa jeunesse tombo maye kende liboso yango toza na sima na ye to ko appuyer eti na suka et puis victoire eza certain na funa po na mama gidil do ba do toza na numéro moko kaka na funa 463 pour na mama gidi wana candidat unique na biso na kalam. Merci bana mboka, merci mwana mboka to sepela ki ko yamba yo na émission ya de la RDC. Calme avec Silas. Bon, Moussala Ouezali, ils ont un compte à Bourgmestre. Ils ont un bon aïe à Yarotala, à Yate. Ils ont un bon aïe. Donc, aïe, ils ont un bon aïe. Ils ont un bon aïe. Ils ont un soutenir biso. Donc, ils ont un bon aïe. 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 Bazoa ki ba kimi. Yesu ko ndeto omeka pe ye na funa. Merci mwana mboka okoki ko yebisa nini siko bilengelo kola yo ko bazola ndisoni. Kuna ba ko bazola candidature ya. Kaja 63. Bon ba oba olandanga ina funa mobimba. Numéro na nunde eza très important 463. Oh nyoso bazana kalamu ameka no ko soutenir. Po to rosuka na terra cete. Le roi est bandit dans la terre, c'est au souk dans la terre. Il y a bien un roi. Le projet est de faire un roi à la tolée. Il y a un bandit dans la scène, nous pouvons tout le temps bien. Merci, mon amour. Mon amour, mon amour. Mon amour. Mon amour. Mon amour. Mon coach de Malco. Je chef de guerre, 6ème guerre, 6ème guerre, 6ème guerre, Tumbumani na Yolo. Yolo na Otoa. Bon, la c'est la moyenne de Golangaï, y a moi comme maman député, aïe, Kosunga Bissot, la place où tu les mains en haut pour la Rosala, Mitu Bata, Mituka, Mazo Rosal et Loro Moroté. Bon, y a eu idée quand même, à Sunga Bissot, la venue, la place où tu es, ça. Terrasse à wa ezé sengo mingi po parce que nga la minute on a zala la carte mais ba tu peux ba ya ko tala nga ba zala ba car ba ko leka la bango ezala ka mois passe odinda awa place est comme impraticable bo lokwa ya zui ide a pamboli makasi po ide moko ya malamu po ba to ba zala ba moyen ba zo ko sala ngote mona mboka ye bisa biso na c'est là oyo et sali combien de temps oyo moni na lolenge zali ba zo bongisa ya ba sali ba tante sali ba mbula sali ba mbula soko ko tala yango sali ba mbule sali ba tante donc to zala ba tukoto pe ya mo moyen mais ba zala mauvaise foi.
ya kosala boloko ya azala mutema ya bolingo ya kosala a part là nous qui député na ye mais akanisi na place oyo po esunga biso eze sengo trop liloba nini okoki koyebisa bato bazolanda biso na a propos ya mwana mboka kizibisi. Bon, liloba la koyebisa banga to sunga ye po azala moyen te mandimi asala eloko o bato moyen ba kosala te. Donc il faut que nous soyons kende pe na parlement ngwa bosa la biso te po kende kuna ba misupe ba kenda ba bosa la ba biso tout ça la ba propagande bela ba changa besika ba tonga pe nzela o pete o depuis 2011 ba leka pe ebele moye kotanga ba kombo la bango ezate bazala kati ya parlement ba koma pe ba ministre. Merci mwana mboka tozo mwana mboka msusu mwana mboka mote bonjour. Je suis un peu plus de temps. Batu ya ko voter bango yo ba ko monana ebele ba yaki na funa nazolo ba bien ke ebele ba yaki na funa ba sale lo kote tala bilan ya batu oyo ba yaki na funa yango yo bozana kati ya ko mona ba kombo nyonso ba lobaki nga loboko ya funa nga mopende ya funa nga kingande ya funa nga mutu ya funa o nga musapi ya funa o nga ndetika funa ezana motema botala bilan ya batu nyonso wana yangoyo. Alors cette fois-ci fongola ya funa aye azande mwana mboka gidili bisengo alobike olie to kabolaka mbongo to kabola ba polo to pesa sukali to liputa poto ya kokima secteur na biso il faut to tikabilembo yango boko mwana misala ye ko salema hein tolo baka toujours maloba mingi te mais ba acte ya boye emonanaka si sabidimbo mwana mboka pona ko osilisa na environnement oyo jeunesse batia bango deja na mutu lisolo ya mbongo bino boye na ideologie ya kotongela bango banzela yebisa biso nanu est-ce que réellement bokoyokan papa omoni likambo ya jeunesse oyo nga esala nga pasi pasi pona nini to meki ko sala étude moka moke bandeko ba okamba baza aux affaires depuis 2001 lelo 2018 na peso ka exemple moko catégorie ya bana na biso ba ki na ba 10 ans na moya lelo ba komi nango combien 27 ans yoza journaliste tangelanga ka na catégorie wana boni bazu misala boni omona bango bazo bima ba ok misala c'est parce que ba député nyoso kando lobi wana en fait ils ne sont là que pour faire du tourisme nzomon nde yango jeunesse a telemi siko habité kati na biso tozo mona mama gidule bisengo to sala boni to kotise na ndako wana parlement o to lingeza la o ngala o benga pa un parlement intelligent parlement ya intelligence théâtre kende ko luka ba troupe ya sala théâtre sala théâtre na wana malamu na boy na tanga ba kombo po censurer nga ponga na moto na tanga ba kombo. Merci bana mboka, merci balanzi na biso. Merci balanzi ya émission meilleure de la RDC. Merci balanzi na biso. Bana mboka misala e komonana. Nazola ki sabino ke ndenge nazo tambola wana bozomona deja oyo ezali bilan ya batu oyo basala ki oyo bana funa ba ponaki. Oyo balobaki ke biso loboko ya funa, biso mipende ya funa. Biso miso ya funa bota la bilan ya miso ya funa yangoyo c'est pourquoi bana mboka balobi que cette fois-ci nous avons que mutu moko oyo azali na mitema na biso ezali nde Gidjili Bisengo Ntsako la candidate député national na circonscription ya funa numéro 463 yango tokoloba ko sala erreur te
toyebisaki bino depuis kalake makambo ngwe bandaka te ezobanda lelo tozali na terrain boko constater bino moko tant ya bilan yango tozola kisabino lolenge baye nyoso bayaka kokosa bino na mungu na polo musala bako sala na kati ya mboka soki mwana mboka gidili bisengwa sali boyete nani mususu akoyako sunga bana funa bana funa toko yebisabino mutoko sala erere azalate numero eza semoko 463 463 na funa boye bana kotindi ka ba initiative ya boye po funa ekoma oyo esengeli ezala lobby merci mwana mboka toko kende deja na suka ya mituna na biso Lilobanini d'abord, Gidi Libisengo, candidate numéro 463, a kopesa na bana funa mobimba oyo bazolanda ye na ngonga oyo. Na bana funa mobimba na lobi non na injustice sociale. Na lobi aba trop c'est trop. Neni ba jeune boy ba salarate. Neni ba jeune boy ba na chômage ba zo atelo monte muke a part à gouvernement. Neni ni yo to vanda kana molili to za na courante mais parce que son côté parlement to ko interpeller même ba directeur ba snel wana ba oyer expliquer biso ba facture à courante to futa ba sala na ba mbongo wana nini hein to na ba barrage aminene ah ba inga de to ko zanga courante vo ba zongo voilà encore na moto lobby non beaucoup de choses eux aussi mbaté il faut ici là ba tu ba lia malamu ba zo soin de santé malamu moi minimum vital ba na ba tanga malamu po ba na baza avenir ya lobby yango nga cheval de bataille nanga leitmotiv nanga na bina rotelemela kana kata parlement na ba injustice mwana mboka motuna ya suka pona ko silisa perspective d'avenir après musala oya awa tozoke ndelisu swai ben après awa après tona des sont amakasi hein mais oya opesa nga vwa na e ofele matin midi soir nozaka na ide na mutunanga na bosana ka jamais donc ndeleza mulai na banza tokotambola to sala mwa mingi merci bana mboka merci balandia émission meilleure de la RDC bo constater et le belia moko na moko na émission meilleure de la RDC to yebisa kabino ke tozaba na misala yango boko mona toko nyata mai toko beta mamula toko sala makambo nyonso wana ezali kaka poto yeba na koinforme bino ndenge bo constater kati na esika je crois pona lelo masolo esuke awa melokola mobembo ya kampagne bandi boko yeba na kolakisa bino ba action nyonso mona mboka gidile bisengo akoyeba na kobanda kolakisa me eloko moko ya kobosa na te ezali ke nafuna ko sala RRT numero eza se moko 463 Gidil Bisengo Ntsako candidate ya bana funa fongola ya funa botika la malamu tokutani mbala ya sima Ya émission meilleure de la RDC. Tous a déterminé à kokanda fraude à tous les niveaux. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance c'est ça qu'il soutient. Moi na musala na bino toujours to ebisa kabino ke tozaliwa na pona ko servir. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Ezo lakisa ke kabila lingi te be election salama. Umeya kabila, umeya. Si y a pas election, kabila va partir. C'est déjà umeya kabila. Soki le 23, election zalite le 24, tu sengi indépendance abiso. Kaka na masolo ndenge zalaka toujours. Ezo sala pasi, tolo bate. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité.